Mbote ebele na bayekoli to bana kelasi bana klasi ya yekola anglais na lingala. Concept ya sika Talk Lingala with Joe. Talk Lingala with Joe ememeli bino yekola anglais na lingala. Yekola anglais na monoko na yo ya lotelaka bandoto na monoko na yo maternel. Donc voilà. Lelo na elibino vidéo moko ya mukuse mais ya ntina penza. Donc vidéo ya mukuse mais vraiment ya ntina. Ndenge nini kolobela mokolo. Donc journée, la journée na ebandeli nango. Mokolo ndenge bandaka na tongo na ntongo. Landa nuance wana tongo ndeto banakin. Tanga. Donc tongo midi na lingala ya pete, nzanga na lingala ya makasi, sima ya nzanga to après midi, sima ya midi, pokwa pe butu. Ndenge nini okoloba yango na anglais. Eni okoloba makambo wana nyonso tolobi ba différents temps ya journée ya mokolo, ndeni obenga yango na anglais. Ezali simple. Tongo mundele apesango kombo moko spécifique. Na lingala kombo wana ezate yango tozo bandela tongo mbala mibale pona ko insister. Tongo olobela ke eza penze bandela mokolo tango lumière liboso ebimaka na 5 heures tango soso alelaka kokoriko. Wera emba soso elelie moi ebimi bato bakomyo lamuka tango bato balamuka tongo break of the day, the break of the day tona mukuso lobi kaka day break na anglais babenga yango day break of the day kombo moko spécifique biso lobi tongo bango babi break of the day to day break. Okobenga yango pe dawn. Ezaka eloko moko. In the dawn. Wana tongo. So tokomi tongo tolongwe tongo tokomi tongo. Bango babenga yango morning. E soko lingo pesa mutu mbote na tango wana ya mokolo okoloba good morning. Donc linkoloba mbote biso suka ka wana ya mbote good morning. Soki topusani tokomi na midi na katikati ya mokolo midi bango balobaka noon bakomi tango wana ya mokolo ekomi na noon. Alors soko lingo pesa mutu mbote okoloba good afternoon. Donc midi malamu biso toloba midi malamu te toloba mbote mbote bango bakoloba good afternoon sir, good afternoon Joe, okokata pe na mukuseka afternoon Joe. Soki bokomi na pokwa tukomi na pokwa na anglais ezali evening. Soko lingo pesa mutu mbote na tango wana ya mokolo koloba good evening. Biso na lingala toujours kaka mbote to pokwa elamu voilà na lingala na pokwa to kabola quand même pokwa elamu. Mais bon na ndenge ya kin yo ebikaka donc mbote to suki wana soki ekomi na pokwa
et comme pardon na butu. Butu tango wana ya mokolo. Butu bango babengaka yango night. Night. Soko komi na tango wana ya mokolo na anglais soko lingo pesa moto mbote okoloba good night. Good night. Donc opesiye butu malamu. Wana ezalaki leson na biso ya mokolo lelo. Good night to everyone. Donc pokwa elamu na bino nyonso, butu malamu na bino nyonso, mokolo malamu na bino nyonso, ça dépend na ngonga oyo bokoyamba video oyo wa bino ndeko Jo. Bo s'abonner po to tombola musala oyo kende liboso. Vraiment bo s'abonner, na sengi na bino bo s'abonner po bo pesa maboko na musala oyo tozo sala to kenda liboso. Mokolo malamu ça dépend na ngonga bokozwa video oyo. Ciao.